square. Ouais, Bandeko, Bokoto, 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 Bokoto. Bandeko, Bokoto, en tout cas, Makambo, va kanda moko na ebite, en tout cas, Bandeko, Bokoto, ebele, Bokoto, ebele. Eza message moko, mokuse, mbangu, mbangu, oyo. Amoni te famille, oya, Tshisekedi de oyo. Famille, boa, Bandoki, Bandeko, Bokoto. Bokoto, Bandeko, nangai, Bokoto. Bokoto, en tout cas, na lukana, position, ya bien, boli, misangai. Bokoto en tout cas makamu en tout cas na ebite bandeko famille ya Tshisekedi oyo na ebite bandeko na ngai kindoke le kaboete jojo yo ni en tout cas merci ndugu accent san bandeko bokoto nano to poza message moi mkuse na ningina nyatango mbangu mbangu na ebite famille ya Tshisekedi oyo bandeko na ngai na ebite famille oyo soki peuple congolais asala bango nini na ebite bandeko bokota bo partager la première des choses bo partager nano pour message ça très important pour na nation na biso. Makambo yo to ebisa kibino ke bosa la tension bosa la distraite chilombazo sala ba bêtise po na makambo ba vaccin bandeko bokoto en tout cas bokoto bo partager ngombango mbango po chilombo makambo ya zo sala na ebite bandeko donc en tout cas bolimbisa ngai na déplacer moi muke na déplacer moi muke po na tia grade ya même moi le chargeur s'il te plaît bolimbisa ngai en tout cas bolimbisa ngai tellement na oti bo na eti di banda donne moi le chargeur grade. Bon, il y a une bande, donc téléphone est déchargé, qui est kota, balamoko, ba pesinga, information, ils ont important, bande kolangai, pour na makambo ya chilombo, chilombo na ebite, so ki ye, akanisi kongwane, komi ya papa na ye, chilombo na ebite, so akanisi ke biso, tozali bibwele ya lopango na bango na ebite. Na ebite bande kolanga makambo ezo leka na Kinshasa lelo eza pasi boli misanga soki bomoni mwa babilo ko esali masali mawana eza po na branche bande ko na ebite choki chilombo na yena papa na eba signa a contrat na diable boli misanga tuka banyoso bomoni ezo ningana tellement na zo luka position moko po na otia ba singa bande ko na ebite chilombo yena papa na ye soki bakanisa ke Congo wana ba kongole baza bibwele ya lupango na bango ba kende ko signa ka ba accord na ba contrat na bango pona koya ko boma peuple na biso bandeko makambo ezo leka lelo eza pasi ndenge eza bo vaccin o biso tomande ko telemela yango vaccin o monde entier telemeli yango. Na moment oto ebisi bino baza ko vacciner batu na IPEN en échange ya sac ya loso na 5000 francs. Ndenge za boy bandeko, benga ndeko naona kishasa azwa vaccin na te. Na IPEN lelo donc plein à craquer 5000 francs na sac ya loso bas vacciner yo. Yo ka mutema mabe ya famille Chilombo bandeko na ebite. Donc Chilombo a ko sacrifier nation likola mbongo ba pesie ba komi ko vacciner en échange ya sac ya loso na 5000 francs. Ndeko partager ndeko ngai partager en tout cas. Vie Rachidi en tout cas partager. Ndeko za boy bandeko vaccin e bandi déjà lelo na IPEN ba lobby plein à craquer en échange ya sac ya loso na 5000 francs ba vacciner moto. Bota la Chilombo ndoki ya famille na ebite nzambe na ngai nzambe famille ya Chilombo ya famille ya Tshisekedi oyo eko kufa te nzambe na ngai vaccin au monde entier bo yango mais comme ya zui mbongo babandi vaccin bandeko e lelo na IPEN balobi dega soki oye ba pesi yo sac ya loso na 5000 francs ba peti yo vaccin. Bota la bino moko, jari ya bato bino bozo lobake, beton. Bandeko Congolais Zaïrois. Vaccin waneza poison. Ndeko mutozi message oyo. Benga famille na yo, bazwa vaccin waneza poison. Parce que président ya Kenya, dans ya Tanzanie, ba prouve ango keza ba poison. Même ba matériel, mosusu ba memi ango na Tanzanie, pona ko tester, pona maladie ya coronavirus,
Eza empoisonné. Présence ya Tanzania lobi yango ba meki yango eza empoisonné. Mais lelo ndenga na zoyisa bino bande konangai makambo ezo lekana ipeni lelo baza ko vacciner déjà vaccin au monde entier et boy en échange à 5000 francs na sac ya loso. Donc ba sali tout ba faibli peuple na nzala pourtant ba ko proposer ye poison peuple a kozwa kaka. Vie l'itabe mbolibeki, vie benga ba fami, ba ya ba zwa yango te ba vatien ba bandi ya ko pesa, en échange ya sa ki aloso, na 5000 francs, na ipen lelo ba tchubi ba tue belé. Me peuple congolais, comment boko za ba zo ba boy, vatien an eza poison, boko bo ta te, boko bo ta li sou sou te, moutou yo sa zui vatien an ako bo ta rate. Bill Gates a l'obaki bien. Il faut qu'on diminue le nombre de croissance et à bota et sous te. Après, il faut qu'on élimine le bébé de koufa. Yé moko famille na ye e boy vaccin wana. Médecin traité à Bill Gates a l'obi famille na ye ba boy vaccin wana. Mais t'as la chile omboate ko signé ba accord, ba contrat, vaccin wana koti ba zo tchou ba bandeko. Bandeko bo mobilise ba tuna kishasa. Vaccin wana ba bandi ango déjà. En échange ya sa ki aloso na vaccin na 5000 francs. On dit mi vaccin au teki vi na yo mobimba. Ndeko yo zana mama, ozana ndeko na kishasa. Yebisa ye andi ma vaccin wana te eza poison ya ko evite po bato ba bota lisusu te bato ba koma ba sterile. Eza nga mutu na lobi yango te ba chercher tu ba lobi poison ya Bill Gates wana eza pona ko rendre bato ba sterile. Mais t'as la Congolais, n'zale leki ake l'ikolo ya loso, donc, ba sali tout ba appauvrir peuple wana, ba chi peuple wana la condition moko difficile, lelo nengo tozo ebisa bino bandeko, ba bandi vaccin wana na ipen, ba loubi plein à craquer, et sali même na embouteillage, ba toke ndozo vaccin. Ndeko yo zola nangayi, partage message oyo, benga ba fami, na osa la mwa mkuse po etambula na ba WhatsApp, na ba nini, Eza poison bazo chuba bino ba kinois ba congolais ba zaïrois eza poison po boko ma ba stérile après ba tumsu ba kufa po baza besoin ko diminuer ba tout nombre na mokili baza besoin ya ko diminuer ba tout nombre na mokili ba pays tout e boy vaccin wana Ghana e boy Nigeria e boy I Côte d'Ivoire e boy Sénégal e boy kaka Congo chilombo azui ba milliard po a sacrifier bino ba ndeko na biso bobo ya vaccin wana eza poison. Message na zanango ya ngwana de ko partager ba we ba ko landa bonanda ngona bokoto merci mingi na bonna zala complice ni baby nanga moko masia yeso.